Ah, via sekwi. Ola baninga bakomi kotuna mikolo na mikolo naleki ye soki basomba liwa na mbongo nakosombaka ya emene ya ye ya evala ye liwa talo mingi na miso ya Nzambe mokonzi wendo naleli owe owe bino kuna na ngambo boyoka likambo tolali te butu ya lelo nzoto ekotoko sango ya koyebisa baboti ehe nakipa te. Nyonso eza yango pamba. Otala King Kester Emene atika Maison Blanche. Maison Blanche wana ezalaka air oyo azalaka abeta aota position lelo so oyokuta ndako boye lelo basala donc mokili ya pamba atika nyonso boye lelo aza place moko ya moki alali wana donc atika nyonso donc mokili ya pamba tosala fierté na vie so ovandi ka otali obi ba grand prêtre bakufa batika nyonso yo so otali ka obi nga kuna wana eloko te boye donc nitila osala fier mpo nabanzaki okozonga nabanzaki okozonga mpo opesaki nga ntango te ya kopesa yo revoir mokolo okendeki yeye mokolo okendeki ae anga mwana mobali nalela ntina nini anga mwana mobali nalela ntina nini nalela lifuta ya bolingo nazwa te nalela pasi otiki nga nango nakolela pota ya motema ekokoka te oae nabanzaki yo kozonga nazeli yo se pamba nabanzi komitongela lilita na nga na Voilà, bonjour monde entier, bonjour partout dans le monde, balinga Laetitia Kouya la métisse noire kande na loba. Bo s'abonner massivement na Nouchka TV parce que Nouchka TV to bema ba show ya malembe ya ba vibration kaka na Nouchka TV. Mamba boboto bondeko totikeli ba voisin ah eza show na show. Bo s'abonner massivement na Nouchka TV ya ye moko patron de patron alinga te babenge patron mais nga na mesana. Maradona Miss Motema Nanouche a Miss. Bo s'abonner massivement na Nouchka TV. Lobi tozana bino tozo fêter bon anniversaire ya Renate a Miss Motema Pavis Mboma. Towela ba cadeau longo na ye. Bongo lo toyoko kita na mabele oyo babenga c'est le Paris Bandal c'est le Paris hein. Parce que sauf sauf na na Bandal. Différence ya tena bato baza na Paris parce que Bandal nde vraiment Paris okuta ba jeune fille propre ba garçon kitoko jeune fille makolo soin lokola tanya ngoi na Bandal. Toyoko kanga bongo balobi grand chanteuse. Ya Ken Kerse Emenea oyo azopesa toujours makambo so ofongoli YouTube bobeti kaka Victor Leyson soki obeti kaka boye okutani babi Victoire la news soki obeti okutani makambo ezopesama ye moto asimbi mikolo soki tozalaki mwa mobali ngai nakomisi ngai nanga mpe nkombo ya Ken Kerse Emenea mpo mambo osala ba garçon bakokoka te na kombo ya Sefo Sefo mwana mambo. Bonsoir. Bonsoir et certes. Ah, execte nga lingaka ndolo ba execte malgré tout nayeba te so elakisaka nini eserte ya mbote ti ah esopi nga batiaka mangro koto ya biso yaka eserte esali mpe bien nde bapekisa ya bato kotia biso obeti noka eserte moto akomprendre kaka otiaka ba eserte nde bato nyonso bavictoire nyonso bacomprendre déjà que eserte elakisi nini donc mpe soki faut comprendre eserte ya mbote. Ah, na comprendre vraiment na monde ndenge obendi boye nzeye moto akiti mbe bavole mpe eza déjà bloqué zongisa biso nano eloko mwana ya vie mpo bato baotalo ya Nouchka basanti mpenza ke non toza mpenza sikoyo tokoti nde na masolo mpenza nde ya Victor Eleison. Nabanzaki okozonga nabanzaki okozonga mpo opesaki nga ntango te ya kopesa yo revoir mokolo okendeki yeye mokolo okendeki ae anga mwana mobali nalela ntina nini anga mwana mobali nalela ntina nini nalela lifuta ya bolingo nazwa te nalela pasi otiki nga nango nakolela pota ya motema ekokoka te oae nabanzaki yo kozonga nazeli yo se pamba nabanzi komitongela lilita na nga nasengi yo bosana nga te pa okei yo ata nkale o nde nazwi mama wana ba victorien nde bayebi banzembo wana ba victorien vraiment ndeti babiso toyebi na batani yango tosentir déjà c'est faux oyebisa biso oza déjà chance ya osala avant vie akufa oza déjà chance osala ata mwa duo mwana vie. Nayemba nde na 10 Smith chanteuse wana nayemba na toza mibale nga na Chimel donc nga nayemba na 10 Smith na part na yo sikoyo. Nayemba toyemba pena toyemba 5 chants na 10 Smith oyo pena moko bando oyemba na Kester kaka bino mibale ti na suka donc oyembi kaka bino mibale bamise batie bakere na suka donc nzembo wana ezalaka nzembo ya Jal Center toyemba na vie biso mibale kaka mais malgré ebima te mais so mikolo eya nde naomona mama yango ekende ondire ebima ebima te mpo nini te wana yemba famille. Bo famille bakangi ntina makambo ya orchestre. Kasi so yebisanga nde biso baconfisque eloko no moko, donc nyonso fo ezala confisque, même disque eza, malgré biso bamise toyemba, mais disque eza ekester. Mais baétouffe mpe bino ti. Non, mabe sikoyo mpasi eza yango wana, mpo totravaille baénergie, boyoke bandiai wana ya mosusu de 8 heures ti 22 heures, otravaille baénergie bike so ebima makambo epesama, mais disque ebima te ti lelo, mambo boye. Mais tosala effort, tobeta banzembo na biso déjà oyo elekaka na Victoria News, elekaka na bakina mpe déjà elekaka, tobeta. Sefo, ndenge ba ndenge famille disque ebima te bongo, eza mpe interdit ndesi na télé boye koyemba mwa chanson yango mpe? Wana eza interdit te. Ye moko kuta ava kufa, ayebisa bato, bato nyonso bayemba banzembo no alingi kointerpréter Kester, ayemba wana ye mo mpena koma na testament na ye. Donc oyo nyonso aza mposa kobeta biloko ya Kester, neti nga boye na ngai nabeta Sephora chante Kester na le 8 février, esalaki ke papa aleki kamisa akufaki, esimbi te, esali ke toyi tobeta su boye, baye confine, koconfine yango, esalaki ke esimbi te. Yango tosala yango so badéconfine, tobeta yango mpo ekufeli te. Sephora chante King Kester Emeneya. Olongola yango vraiment? Te, nabeta da biloko wana nyonso, bato bayebi, nayemba. Mais na posa souci. Na moto wana oyemba, nga kuna nayemba lokwa Kesaka ndo oyemba te, nayemba lokwa ndo oyemba na baconcert, mpona baconcert abakisa babilengi nzembo obe ya cigarette, ayemba ngo na bandenge. Moyoka yango, pardon, moni komozongisa ngai a vie asekwi. Ola baninga bakomi kotuna mikolo na mikolo, naleki ye. Soki basomba liwa na mbongo, nakosombaka ya emene ya ye ya evala ye liwa talo mingi na miso ya Nzambe mokonzi wendo naleli. Owe owe, bino kuna na ngambo boyoka likambo, tolali te butu ya lelo, nzoto ekotoko, sango ya koyebisa baboti ehe nakipa te, nalanda te o polo kamba o polo polo kamba osangisa baye bakende batinakanga natalanga nganga nalingaka te kisi na nga mpo ya kozwa nalela Nzambe. Miziki monoke buya o ya godema mvula o miziki monoke bula o ya godema mvula o miziki mpo ya bosele nayamba yamba nakobina makwa ndungu e owe owe naleli Nzambe nabukana azongisa nanu yo Emeneya, nakolela yo papa na bitu mosika ozali na nzela ya nécropole, posa na yo esili te vala malakoze, posa na yo esili te vala e posa na yo esili te kimakulu e bakokundanga pembeni ya ebembe o nakoyike yo mama nakokufa mama ngambo cigarette mama butu mpe moi nalala te. Donc banzembo na mpoza balola yango bongo na baconcert. Donc nga mpe nasepeli yo mpe na nzembo wana, oleli lisusu prise noso na kati. Ndolele génie, nayebi te génie osaka ya mwasi to ya mobala, ndolele génie. Biso okomisa olela ye, kaya nde olela motu moko akufa ti siko biso okoma olela ye. Donc c'est ça, eza yango vie. Absence ne lelo koma osala nini? Te, esala mpasi. Na kala ezala kutu boye, bemiso be nalelaka, mais tocomprenaki ata boleli eza ko nga nde bato bakufela, okufeli mutu mo boye azalaki cher, nga na ye okufela batanda na nsima. Donc moto oyo omesanaki akomi lokola papa bo akufa, esalanga choc moko. Après bapara papa pa ye okufa, okufeli mpe bato mosusu na nsima oyo esalaki ti lelo mpe ezala so bandi olelo olakisangisi bato nyonso wana. Donc esala mpasi, mais c'est la vie, hein. Nyonso eza yango pamba. Otala King Kester Emene atika Maison Blanche. Maison Blanche wana ezalaka aire oyo azalaka abeta aota position lelo so oyokuta ndako boye lelo basala. Donc mokili ya pamba, atika nyonso boye, lelo aza place moko ya moki alali wana. Donc atika nyonso. Donc mokili ya pamba, tosala fierté na vie. So ovandi ka otali obi bagrand prêtre bakufa batika nyonso, yo so otali ka obi nga kuna wana eloko te boye. Donc nitila osala fier mpo tout est vanité. Sefo, malgré tout otika kolela, mbe oza mpena so okoti na mwa be wana ezopesako toujours ka mawa nzeye ozoyoka mpasi kaka. Esala mpasi ko, esala mpasi, esala mpasi. Omoni lelo la mosusu boye, la mosusu bato bayeba mpe monde entier mpo koyemba na King Kester Emeneya, bato bayeba monde entier. Ma otala ezongisi yo mpe nsima, okoma olingi osala effort mo bato bayebaka yemba na Kester, surtout disque wana ebima te. So ebimaki, okosamba su te mpo bato bayebaka wana eza intel. Disque wana elongo na biso mpe mo eloko yango, malgré to ebima nango te, toyoka yango ta awa. Banzemba 10 mi eza tokutani na yo par hasard na mois de juillet na vacances, tosali promenade na yo na plage na discothèque, tobinaki na yo rumba slow oyo elengi sentimentale. Banda mokolo wana mie tokabwani na yo sentimental comme les bonnes choses ne durent jamais tokabwani na posa nakomi kolela yo ami na ngai ye où est passé Jal Center nzembo ekomi na refrain ntango osiraki ngai na robe na ngai ya popeline wana nzembo ya 10 mi mais so Nzambe asali mikolo ebimi boyoka na bino. Elingi esala bino bien. King Kester Emeneya akufi après quelque temps, so babwakaki disque wana, elingi esala bino bien. Esala biso mpe bien, surtout na bata wana prese akufa, elingi esala mpe bien. Mais ngai nayeba peut-être bato ya disque asuka bayemba, bato bazali na mposa plus bayoka voix na ye wana suka. Nzambe so asali so ebimi nango, nazala asire esaka succès. Voilà, avant tokota na deuxième loko komemi biso deya na bien oyo toyoki deya mawa mpo tolongola mawa, balandi ya Nushka TV, toyokata nzembo ya Finiko ezongisa biso ta na mwa. Afimiko mwana ya roi, oh, mwana ya sa majesté. Afimiko, zala mayele na la vie ya lelo yo. Oh, Afimiko, basi ya lelo yo makopa eleki, balingi nde bazwaka mingi, baboya mabala kaka badétournement na mibala baninga. Tala mobali oyo, yango ya nini oyo kotungisanga? Luka mosusu, nazali engagé nevala mala koze o. Mwasi ata aza na mbongo, me soki aza na mobali te, ezali susi ya mikolo na mikolo. Namoni lelo yo ke bolingo basombaka te. Nakolela ndenge nini ye? Naza na procès ya sango bopanzaki kenga mwasi na bino. Nzoka nayebi te soki ovandaka na kiti to na kiti kwala mbongo ya yo. Soki so oza simple représentant, botika komikosana ma jaikipiatumba. Ah, c'est faux. Poso aboka micro, pardon, na betelo maboko vraiment. Voilà, c'est faux. Obike poso aboka micro, na betelo maboko. So bino ozalaki mwa mobali ngo oza pena deuxième King Kester Emeneya, est ce que oyebi? Te, yango siko moi mama ngo aloba mpo moto oyo banda osala opesi mpena ndeti Kester bo obimisa voix na ye te. Mosuku oza opesi mpena kota voix na ye, mais obimisi kiki ya Kester. Mais je viens na biso. Moto ozala lokola Kester te. Babiso boye ta badescendante valable ya King Kester Emeneya. Mais vie na biso Joli Mobiala ye bande amekaki de esimbaka. Vie na biso Joli Bino nde boboyaka ye mpona motema mabe na bino. Non, vie na biso Joli Mobiala et certes vie na biso ane kota die. Kota die. Oui, vie na biso ngai ba à l'époque to répéter na Maïsaf. Ve Joli ayaka bo ayaka kini. Ve Joli ntango ye bato bacomprendre ke libanda Joli Mbiala aza wana, bato na bakati na Joli Mbiala bayisi président oza mposa baki amen, baza mposa ve Joli ayemba solo naleli lelo suri kashara nsusi nanga bolingo. Aza na mposa yemba nzembo, babenga ve Joli, ve Joli te grand kes nga akoma kota die. Akomani kota die wana wana, prince aza déjà aza vivant, ye alobi aza kota die. Bonne santé, bakoma kota die. Ah, ti ve prince ba convaincre bato ke esimba te boye, bakoma kota die. Ah, esila nango mpe vie mpe aye okende ne mpe prise prise aye okufa. Ebembe oya na kini, tokomi na sala oyo fe tobeta wana na nini, place tobeta wana, place réception, osala réception, place tovanda bato nyonso. Ah, ve Jola mata yembi nayembeli yo nzembo. Akoma dia mosala na nzembo ngo ta die. Ve Jola mata na biso dollar emata na podium. Ve Jola bi nono nakomi pusi. Azongi na ye. Dollar emata na podium, eke ezongi ya maseki te. Dollar même biso tu biso tu tozwa balare esali ke o réunion o. Mama ntongo ayembi bongo, babami mbongo bamo réunion. Oh. Bavie na biso kutu baza bakone mopepe, bavie bino bavandisa ye, oyo bato bazala nao na kini, bato bazala na kini bavandisa ye, babi Joli Mobiala, omoni Kester atonga maison blanche na Victoria, yo mpo kotonga maison noire ya nde sikoyo vie atambusa mambo bien te. Bato bavandi, bato bavandisa ve Joli, esa penaka biso tu tondimi na biso mpe ve Joli mpe makambo. Mais sikoyo ve Joli amema makambo na ndenge mabe, ayamba moko na babilo mosusu esalama oyo toboya tolinga loba na tele. So tolobi na tele, bato ebele bakoboya, bakolinga mpe te. Mais esali ke esimba te. Ve Joli mpe aye osala mouvement na ye, biso totikali na Victoria. Oui, asali mouvement na ye, mais esali ke ve Joli atali mpe kokumba mouvement na Kinshasa, baso basoutenir yo lelo. Force ya ve Joli ezali na biso, biso so ozali na ve Joli elingi eza force. Parce que ve Joli ntango tokabwani, bato ebele balingi basoutenir ye, babaye biso, bato balingi basoutenir biso, babaye. Mais biso esali ke biso molende ti lelo tozo. Esimba sikoyo vie joli ntango aye oke mpe poto, aye oke kuna, atalika bi Kinshasa na poto, atika na poto. Sikoyo bana bato oyo azwaki, basala ye mouvement ti lelo, mouvement epanzana to? Te, so orchestre nde eza poto, oti oza na 6 ans après auta kokokisa, toke banecropole, tobeti baconcert, orchestre vie joli eya te ni na cimetière. Parce que bino bozalaki gentil te, okende opesa bango programme. Bona bapesa no programme? Kester akufa le 13 février, okeyebisa bato ke jour Kester, so boza bamusicien Kester loka babiso boye, date wana etikala ndeti ngai ezalaka le 6 février anniversaire na nga, le 13, yo le 10, eh. Donc soki toya bana bana ya mwa moko, le 13 Kester akufi, donc namona nde naofete lelo après une semaine liwa Kester, naobosana yango ndeni? Donc so obosani se koya Victoria te, oya kesterien te, mpo so obosani se koya misa ya Kester te. Siko bamapasi na bino, bana oyo nyonso babima bima Victoria, Victoria pembeni pembeni, est ce que na kati ya bongo basala mpe deya mwa nzembo moko ebima? Victor, Victor wapi? Victor aka moko ya biso wana, bato nde bakoma, moto mosusu atengami boye, akomi Kester, aoyemba vo après bakomi Kester. Atengama te. Te, biso sikoyo to biso to monde na boye, moto akosamba moloko ya Kester, asala mokili oyo ozala te. Kester aza abi, biso tondo voyage partout, nakenda namona bato bilongo ya Kester. Totaka kozala na matanga vie na biso akufaki, ya vie na biso nani, Sumbiri Tekiri Zible Ntoko, nayebi biso, tala bilongi ya prese na matanga wana. Na baforme suki. Na biso bilongi, otali bilongi ya prese ya monene, elongi ya prese ya moki ya mabumu minene, donc nayebi biso aza phénomène. Kester aza motu moko. Na bato ya matama mpe kaka na elongi ya prese. Nayebi biso, motu mosu ya matama pene mo apesi figure, otali ovekesi mosu ya libumu, mosu ya mokie, na biso tala bilongi ya prese, tomonaki elati bablouson baweston na binzambe. Prese aza motu moko abungaka te na mokili, donc moto abongo leader oka Kester ozalaka te, ebango ye moko abi bato mosusu bazalaki kotambola oka bayembe, moto apesa etamboli, Kester moto ayanda yango etamboli, bando okoma dio dio, prese moto ayenda eloko wana ezalaka te. Lo bando nyonso okoma bayanke, akoti eloko mo boye, akotisa bato mentalité na ye, akotisa bato elongi ne meme babiso bota baforme mo kaka oyo azanaopesaka elongi ka evala na ye, so blague te. Donc moto akozala kaka Kester aza te, okolata lokwa ye, oyemba lokwa Kester te, okoyemba lokwa Kester, mais yo mo ntango otala kominga oyo frère, mon frère église, donc moto akozala kaka Kester aza te. Victoire moko biso tozalaka oyoka bato basala makambo na bango, alinga asala makambo kaka Kester, mais Victor Elei son dream team, dream band oyo biso ozala yaka moko. C'est faux, esalako, est ce que ozwa na likanisi lokola vie paza na ye te, koki okota ata na baorchestre mosusu mpe baorchestre eza ebele, ezosala succès, baleader bazali, baopesa makambo, mpo nani? Elo te. Oti te makasi. Na bo baleader chaso ake te. Obangani? Nabangani, nayemba na grand prêtre King Kester Emene oyo bato ebele bareva, aoreve mpe fo tobeta featuring na vie beve mpe akufi, me nga siko petite mwa uta ndako boyemba na evala, nobangi eloko te, me na oke te. Mais koyi mpe koarrive lo babengi mposa featuring na motu, eza par invitation osala? Featuring nga bien, toyembi na vie na biso, esili nongo wana, eza musicien na ye te, c'est tout. Donc nayembi kaka na vie na nga, so epesi nga soutenir, nga soutenir, mais kozala musicien intel te. Eza likolo ndeni kosala baclip, kocontinue bastudio, comment est-ce que? Non, tosala baclip, toza na disque biso ebeti le chant ba la caravane paso, toetie banzembo biso nyonso, totie banzembo na biso da, banzembo eleka na télé, vie na biso Héritier Mvuki na la crèche asala biso bapromotion, eleka. Toyokaka ya part na yo parmi oyo déjà ezoleka. Nani alukelanga visa na passeport mpo na ya komona yo e? Nani yango asombelanga billet ya Air France mpo na ya kotala yo e de près? Basango na yo esi ekomelingawa yanga motema, esi epeli moto, nga nakokamwa e, je ne sais pas ce qui m'arrive, eloko yo bolingo ekomisaka moto vraiment ntina liwa. C'est vrai, balingi batia moto na yo mutambai na mabele mpo na kufa, c'est vrai, bébé, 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 wana nzembo na nga nayemba na le chat aboie, la caravane passe. Ok, merci beaucoup. Bafani baretenir nini? Tokomi presque deya na suka, epi opesa badédicace. Non, bafanatique na biso bacontinue kosoutenir biso, basabone na Victoria News oyo bomona baconcert, barépétition, banzembo na biso, badisque nyonso tobetaka, totia yango wana na cadre. Donc bavictorien, bakesterien, oyo eza mouvement na bino, eza kaka te bando soutenir vie King. Vie King akufa, ma biso tozosala fierté ya vie King, donc bosoutenir biso, eza kaka na mbongo te, kopesa biso concert, babiloko mosusu oyebi kesaka nde olinga so tosala yango te, boyebisa biso ande osala boye, babiloko wana toolinga yango, donc bocontinue kosoutenir biso, Victoire ezala nango kaka moko po biso tozali. Voilà, merci beaucoup. Sefo, lokola nakutani lobi mpe eza dupusako lelo na 0 anniversaire ya Pixe mona lingaka mingi babi Renate Amis so toko souhaiter ta na yo. Et certes, et certes pe joyeux anniversaire eh, Renate Amis donc plein de bonnes choses, succès, longévité, toutes les bonheurs du monde donc Nzambe asala bolamu quoi. Makambo nyonso ya malamu Nzambe akana sala akokisa yango donc vie longtemps donc oleka même ba âge oyo batia wana. Ah, voilà ba dédicace na baoyo ya yo nde Tania Ngoi. Tania Ngoi. Tanga ngi mwasa pembe, so olobika Tania Ngoi amona kwanza olekani. Tania Ngoi motema bavo mabanza. Euh, Marraine ya Esther Malonda. Esther Malonda, wana nga nabengi mama Simon Kimbangu, so aleki atika trace. Donc oh. eh, mama Simon Kimbangu, PDG Marcel Mutambaye, Pablo Ngiambudi, Gigi Kabulo, Emile Bamba, Dada Chazenga Mambu, vieux na nga Tiza Sukama puissance ya mikili, vieux na nga Simon Gomes Bamba, mon colonel Carl Lewis, mon colonel mon pepe le vent, Docteur de Kana, Vieux na nga Héritier Mvuki, Keba Moussa Tofolo, Arlette 16 plus, double brassard, Douce Male, Yaya Ntsele, Sakuba, Mama Le Doncha, Etoilanga donc ba Victoria tout ba certes na mino. Voilà ba excerta na excerta, excerta na ba Victoria tout nabosani te babi mon vieux Carl Lewis, mon vieux Carl Lewis colonel moi solaka bien makasi. Obike nga tona mona colonel Carl Lewis akasa OK, c'est ko tona. Ya mwindi nango siko. Alata teni otalobi oyo alateli teni na ndenge ya saper alata voilà. Voilà ba salutation. Ba baza baza ba image ya Kester, ba colonel Mopepe, colonel Carl Lewis. Docteur de kana ngutu yaka ne ye ngutu tulantu aisi ezala wana donc. Voilà ba gros bisous Begonia Munyampala Blanche Munyampala balobi mwasi apembe na kati ya Londres aza moko Begonia Munyampala nde moko na kini mwasi apembe aza kaka moko Tania Ngoy donc pembe likolo soin ye avanda na kini me likolo ezala na zelo te ngai mo mpena nasala publicité mpo na mona yango jour boyaki na olakisa bino makolo ya Tania Ngoy ezalaka soin pembe motema ya bavon mabanza balobi patron aza kaka moko na kini eh, bavon mabanza Esther Malonda babi mwasi nzambe ye pena nzambe ye pena mama Maria donc mwasi nzambe Esther Malonda obenge mama Simon Kimbangu ah mbe ya jeune fille nango bato boye bazala te Simon Kimbangu ndatika liko bato tout bakocha likolo ekokaka ezoka Esther Malonda mwasi nzambe ba gros bisous balobi ya Nanouche motema ya Nanouche Amis motema ya Maradona Amis foza na ba site ya boye opesa elengi lokola Letitia Kuya parce que ane ba fonctionner bien makasi balobi awa soki omeli nde tokende so omeli olie eza kaka motu moko moto asali yo grâce wana donc héritier Watara eh, donc héritier Watara soki opesi mpe obenga ni insecte héritier Watara donc héritier Watara moto asala makambo ya vivre donc so mpena omeli omeli mpe Letitia Kuya sucré olie plan na yo wana yebaki ya héritier Watanara donc eza nango Letitia Kuya te moto aza nsima nde nde ye wana mon vieux héritier Watanara babi bon ba joyeux anniversaire ya Renate Amis motema Pavis Mboma ana bwakaka kaka ba couple donc célibataire eza kaka yo na ngai po Tania Ngoi mpe aza marie donc ba célibataire eza kaka biso mibale bosabonne massivement balobi na Nouchka TV Nouchka TV bosabonne massivement Verdi 24 à la prochaine bye.